Bonjour les amis, bonjour les internautes, bonjour les fanatiques, bonjour à tout le monde. J'espère que vous allez bien. Moi ça va, un peu fatigué. Oui, puis vous savez, ça m'a cassé. Je travaille un peu dur et tout, mais ça va par la grâce de Dieu. Zambiwana, ça toujours grâce, ça force et tout. Pour on a continué à commencer ensemble. Donc voilà, c'est un peu ça. Bandeko, les sous na sala image oyo par rapport ya bapele oyo nazokozwa par rapport ya bémission namoni bato basali mpona concernant nkombo na ngai ke ngai nalie mbongo ya bajournaliste bapesi nga mbongo nalie nakimi na mbongo ya bajournaliste etout bandeko balandi peuple congolais tozala quand même sérieux ngai nazalaki na kati ya organisation te, je suis pas responsable et puis baréunion baoyo basalaki badilondole basalaki ya na kati ya Paris, moi j'étais pas là, j'étais à Kin. Désormais vous considérez nga so journaliste pour tout na koma na mingi na Kin so na ye eza mpona kotala bana na famille na nga après je rentre au pays. Alors bato botia te kaka o aye mutu ayibi mbongo bato bakomi kobenga yango limbongo ya bajournaliste etout tozala quand même sérieux eza quand même réputation ya motu nga nolia mbongo ya bajournaliste aton kiki nayebi te engagement oyo bino ozwaki parce que ezosala mpe quand même mabe ezosala mabe na miso ya bato c'est pas gentil de votre part bosala bémission na nkombo na ngai etout bokoma olobaloba nga na ele mbongo soki osala mosala il faut kosigne bapapier soki bosala mosala bozala na baengagement engagement na bino bozwaki na nani soki bozwaki engagement na ambassade il faut koki omona ambassade soki bango baprometaki bino bakofuta bino mbongo soki bango nde babengaki bino basali organisation wana bakofuta bino mbongo mais boki komona ambassade na Berlin c'est la même chose bokende bomona ambassade bakoki kokominga te ke bato mosusu bakangama na motel bamosusu bafutami te soki bozwaki engagement moi je pense que mokonzi ayaki na équipe na ye moko ta ose plaindre ke azwi mbongo te parce que baza na engagement na mosala na bango bayebi mosala na bango bayebi mokonzi ayebi ke bato bayaki moto asokipaka nango songolo pakala parce que là ekomi dani bapesaki mbongo na première dame ale azwi mbongo ya bajournaliste bafuti ye $100,000 bapesi $100,000 ale mbongo bakomi kosaka na mbongo ya Congo ya peuple congolais vraiment franchement yango mosala nini nango oyo nga bakopesanga $100,000 oyo bakopesanga $100,000 tozala quand même sérieux hein? Et puis boyeba makambo bozoloba la première dame botiaki na makambo bozoba te première dame azali mwasi ya président de la république alors quel que soit makambo eza kopase eza na organisation eza bato baza responsable ya bamakambo wana donc soki par exemple mokonzi azoya batindaka mutu boye songolo pakala ye mutu akokende arepresente ye aorepresente mpona makambo oyo soki makambo ya mbongo soki makambo ya sale soki ya nini ya bajournaliste eza mutu mosusu eza teke bamikonde nde baosala yango eza équipe mosusu nde esala makambo mais soki baere bango bayaki bakendaki bien ambassade balobaki ke bafuta bino bango baprometaki bino alors botanga bakombo na bango botika koloba ngai mpo boloba ngai nalie mbongo pourquoi botanga bakombo ya bato oyo balie mbongo baoyo baprometaki bino bazwi bino mbongo mais soki tokie mpe quelque part totala na tozala mpe bato tokosala mpe mosala na susi ya mboka na biso bandeko nga nazwi bariske nake batikapa na voiture hein, je vous dis hein, parce que bato batalaki naosala binoka rappel nasali 14 heures du temps naokonte batemps oyo topemaki te 14 heures du temps j'étais au volant na conduire nga moko nake tikapa nake kolakisaka visibilité ya mokonzi ya mboka alors na discours soko olandi discours ya président de la république alobaki yango mpe désormais bomona Kinshasa ti bokende ti tikapa na makolo botambola ti bakoti bangola ekóma na makolo ekóma na voiture plutôt alors nga nasalaki yango déjà mutu moko na nasala yango te nga nasali yango na tikapa mais mbongo eutaki na présidence te mbongo eutaki oyo mutu apesaki nga te eza susi ya mboka mokonzi abi to participer to il faut to aider mokonzi na kotonga mboka visibilité wana onga nasalaki boyebi combien de personnes babenganga boyebi combien de personnes oyo en ce moment bakomi kotonga makambo ya babiloko na batikapa batali mpe nzela bakolingi bacontribuer na makambo ebele est-ce que boyebi yango nakendaki Kisangani c'est la même chose ekutaki nga mpe kuna fali azalaki kuna bayibi ye biloko bayibi ye bamontre bayibi ye nini donc place nazokende ka étoile eza kofungwama bayibi ye mais comme moi j'étais là nazalaki obligé il faut nalobela yango boyebi makambo nazokende kitikapa te
lelo so de bomoni dania komi na mbongo ape bolobi o banani bapesaki o asimbikisi o ayibaki boye non parce que nga naza na vision de loin parce que nazotala naza na état d'esprit moko boye ki nakendaka na bi non désormais totika na okini tokota na baprovince natala makambo nini eza bokasi nga naotala yango pamba nazotala peka mpona oyede mokonzi ya mboka nasalaki basaut de mouton wana partout natamboli naza na autorisation bien sûr nasali basaut de mouton natamboli etu kaka mpona souci ya bacongolais bato mingi namonaki bango na Paris même na Berlin boyebi combien de personnes naose vanté te mais combien de personnes babengaki nga bakangaki na bafoto combien de personnes banda na banda mosala na ngai baliboso namona vraiment ke naza considéré pa bacongolais jour mokonzi ya mboka yaki bamama bapapa bajeune bazo féliciter nga merci beaucoup Dani na visibilité ozosala mpona mokonzi ya mboka continuer tout ça boye na boye bato ebele bamama mosusu boyeba mosala ozosala vraiment tomoni na moto mosusu asali yango te boye na boye tout ça namonaki vraiment nga abi waw seke mosala na osala eza suivi mosala na osala eza bato ebele balingi yango en tout cas Dieu merci et félicitations aussi à mon mokonzi ya mboka parce que sans ye nakoka kosala yango te mpo nenga nasala soki moto mosusu azalaka nenga nasala visibilité wana te ya basaut de mouton visibilité ya chikapa et tout mais nasali yango na mbongo na nga moko nasala yango na mbongo na nga moko nalua voiture pendant 5 jours nazofuta 350 na dupe par jour compter carburant compter loger logement na biso tovandeli na bajournaliste na nga kuna na chikapa tozalaki 5 personnes basi mibale kologe bango kolia na bango etu boyebi na dépensaki combien est-ce nga nakendaki o nakenda kosala visibilité mokonzi bofutanga mbongo non pas du tout j'avais pas demandé nasengaki te nasali makambo na kosusi ya mboka namoni gouverneur atu makambo ebimaki kuna nga wana nakendaki matadi nakeka visibilité toyeba bakongolais balobi nini totala mpe makambo mosusu ya mokonzi ya mboka kuna ezaka visibilité pourquoi congolais ka bapesaki bameli biso il faut bafuta il faut basolola bozaka na susi ka basolola boza bacongolais bokosa teke bosali mpe reportage na susi ya mboka bokosala yango mpe boyebi banda mokonzi ya mboka azwi pouvoir combien de fois nga nakendaki sacrifice oyo naosala ya makasi oyo natika bana ngai mpo kaka nasala nie eza teke baobengisa nga ki mokonzi yaka o mama Denise yaka non nga moko naza na solution ya mboka na biso nalingi mboka mpe échange nde mokonzi na biso alobi notre chef de l'état qui d'ici mandat na esila Congo ekochange ekoma Congo moko ya sika yango wana biso nyonso tolingi te na baprovince makambo wana ekosalama mais pourquoi bino bolingi ka makambo mbongo kaka mbongo est-ce nga baopesanga mbongo na bino nga naza nani baopesanga mbongo na bino lalia mbongo na bino moto aza na contrat na ndenge na ye aza na relation na ndenge na ye mais c'est triste bamakambo moso tozomona bosikoyo so bowelaka makambo ba 200 ba 500 bani bosikoyo so ekomi makambo ya bambongo ya minene mais tosuka wapi mais oyo nga nazoloba que oyo soki bozwaki baengagement na bato oyo babai bapesa bino mbongo en tout cas bandeko bato ambassade bopesa bajournaliste mbongo na bango basali mosala na bango mbongo wana eza teke basalaki contrat na présidence rien à voir na présidence parce que nga na barenseignement nyonso et puis Félix Kabala azwi mbongo moko te oyo ke bato baloba baliango na Félix non pas du tout tozala quand même bato tika kokosela bato makambo ka na loyenge nazali na journaliste moko tovandi tosolola mosusu abengi oyo bapesi biso mbongo te onini te bapesi te medani mpena bayambaki ye na première dame tout ça bayambaki ye te amataki te bayambaki ye te est ce que nga naza obligé à chaque fois so bayambi nga na mama Denise oyo nake oya il faut nayebisaka bino ke bayambi nga ye nakendaki obien nini boyebi kondi fanga nakenda kuna ke nakanga su bafoto te il faut nayebisa bino ke nakendaki nake kozwa mbongo nakendaki babengai nga nasala boye nakende non j'ai pas besoin de ça nana besoin nango te est-ce que nga mpe nana besoin mpenza ke nakanga so bafoto mpona lakisa bino il faut nalakisa bino maître dona bayambaki na mokonzi bomonaki donc nga sikoyo il faut nalakisaka bafoto banini tout ça maître dona mérité parce que banda mokonzi azwa pouvoir maître dona bunda mingi bayamba ye te bayambi nga namona mokonzi tozalaki na Béatrice namona ye makambo ebe nakenda bastade tokutana etu tosololaka na mama Denise tozalaka mais pourquoi boyebaka bayambi ye te akosa bayambi ye nani pourquoi bozoloba bon mais je te réussi
bayambaki nga naza besoin kokanga photo te mpona yebisa bino ke bayambaki nga nazalaki na mama Denise, j'étais avec le président, donc bayambaki nga bakotala parce que batala émission na nga mama Denise ayambaki nga naza na besoin te ke il faut na justifier na bato bolobaki bayambaki te balobi ba n'importe quoi. Oui, bayambaki nga nayambaki nga na cadre peut-être ke na bureau te bami nga na cadre privé tovandi. Mama avandi azopesa nga conseil. Mama avandi tosololi parce que bato mokili bakritikaka kaka balobaka mabe ya bato. Mais c'est que oh nalobaki même na émission maître Dona que bananga na approcha mama Denise ezati lelo po akomi première dame mais nga alinga bato ata moto aza na pasi ata na biso ba o bayebinga nazala na souci ya bato nazala na mawa bato mais so décevoir nga na ke musika je suis comme ça. Donc nalanda mutu te pour intérêt moko boy. Non, je suis pas comme ça. Ba o bayebinga mais ba Didi Omeyonga bayebinga ba mama Lidi Mulula Jules Mubenga Malenka Sanga Mamouetu je so tozani tozarane tout le temps tozara bien na master nanga parce que à comprendre qui est Dani Bokombe. Ba Marie la tendresse ba on ba comprendre qui est Dani Bokombe. Oui, ba bande ko ba mingi nga na prochaine première dame na mona il a beaucoup de qualité, Azama Gambouibele et tout. Et vraiment, Yangwana, et ah, maman Dani, dit Kambobo et tout ça, non, maman Dani, Bonabo et tout ça. Et puis c'est la grâce, nous avons un privilège, moi, et puis nous avons ensemble, merci. Parce que c'est pas donné à tout le monde. Ce n'est pas donné à tout le monde que, au combien les mamans pas répondre, ah, maman, boy, à Bengu. Ce n'est pas donné, c'est une grâce pour moi. Nous avons ensemble, merci. Ah, bonjour président, président, maman Dani, comment tu vas? Ezali grâce qui kukuta kosolana bakondi ya mboka. Et puis ezali loko moko ifoza na ngonga na za mutu étoile. Mutu étoile ya mutu ba etufa ngote. Comme tozolo ba mokonza mboka Félix Antoine Tshilombo azana étoile aza président ya Nzambe. Donc mutu moko da ko kolongole na place na ye. Akozala wana 20 ans. Mutu kolongole na place azati parce que azali mokonzi Nzamba pona. Alors, vous avez critique na bino, maman Denise Bonaboy, maman Denise Bonaboy, oh boye biete, botu na ba proche na eba, maman Elodie, ba maman Lili, ba ça on a oh ba bié, aux allez tourner bima, au moins so bato ba luba makambu, elle est comme ça. Yanga na linga kutu mtu asi ma tapis rouge te, maman tapis rouge na linga kutu te, la première dame de la RDC, parce qu'il n'a découvert makambu belé pa na e, et belé pa na ye, à kovanda, moi franchement. C'est la première dame. Mais on a considéré comme ma grande sœur. Parce que, après ça, on a ma conseil. Dernièrement, à Berlin, Erayambaki, nga, makambaloba, nga, maman, merci beaucoup. Touchant à ma casse, na souvent même, nga, maman, lui dit, ti lilo, na zanon, na mote, manabino. C'est une grâce. Chance pour Nangai. Chance pour Nangai. Vraiment, merci beaucoup. Alors, mais tout ce que je on a su mon amouté, on a aucun des chemins, on a j'ai beaucoup de projets. Bandeko, ba o baza ba mongo, bandeko na ba mongo. Na fungoli, naza déjà na ONG na fungola, mais nazo kotisa sikoyo na ndenge ya ba mongo ba na mbandaka. Bokila lokondo, tout soutenir mbandaka, tout bongisa mbandaka. Alors, il y a un fin du mois, donc, Kishasa, et puis, donc, il mbandaka, tout ça, makambo ibele, na kata mbandaka, mbandaka, il fait changer. Ba o, nous, sous baleka, wana, banani, na banani, ba mongo, nous, sous baleka, ba sali lorote. Alors, peut-être, grâce na ngai, makambo, il faut changer, ce qui nous embalingi. Bana mbandaka, association, na bino, ONG, na ngai, oyo na soutenir bana boyebi et je na kotia sikoyo kombo na ko changer ke ekoma lisusu ya bana bazana kati parce que nga na j'aime bien les enfants alors na kotia lisusu bana ya mbandaka to bongisa mbandaka na kende nano là depuis décembre donc il na tala mbandaka ndenge ezali na ba idée to ba nini ndenge nini to sangala biso nyonso pona bongisa mbandaka pour nous soutenir le chef de l'État dans la prochaine sala. Merci beaucoup les amis, merci à tout le monde. En tout cas, nous qui vraiment pour ça la vidéo parce que benga les amis de Weti, pasteur Bobo, batubele bengi ngai na kota na bakumba batubele et puis na moni émission qui na yibi bon ba journaliste na na mutu pamba ba pesinga bon ngai so na makambo na izayanga. Eza ba projet nanga naza boule naza vision nanga na teka mutu na vandi bona ça l'émission non et puis désormais boye ba ki partout chef de l'état okende na okende donc na rozala wana kaka po na yeba po na soutenir na ngina za pembe na mokonzi
partout Maman Denise okende soki bien sûr naza na possibilité oyo etangami ke bajournaliste bazala etangami ke bapandisi yango bazala ke nga nazala nakozala wana kaka mpona susi ya mboka mpona susi ya mboka epuis merci na bato nyonso baosoutenir nga lelo bokoloba boye asombi voiture boye asali boye nini tusa peut-être mbongo nyonso wana boloba ekuti nango na nini te mbongo wana ekuti kaka na bato nakenda etikapa bato oyo nazosala mosala bazomona oyo balingaka mpe mokonzi ya mboka oyo baza na susi ya chef de l'état dani tokoyede oyo na boye oyebi combien bato baoyedenga kaka mpona nsima ka ya mokonzi ya mboka bato ebele bazoyedenga kaka mpona soutien oyo nga naza kosala mpona président de la république mais bino botikaka limité na ba 500 bafutinga te 500 otia carburant mpe esili ongo obebisa relation na yo ongo obebisa makambo na yo o natiki na nga nakoma osoutenir kabila na 2023 toyoki yango journaliste moko alobi toyoki parce que mpoka na ba 500 mpona banini la patience paye. La patience est très important dans la vie. Vous allez apprécier ya lobi boyebi te. Nga nazozo ba risque ni na ba province na okende. Na olala ba molili ba nini tout ça pour kaka na soutien mokonzi ya mboka. Na président o aleka kala wana na kenda jamais ba province na mane ko banga mais Félix Tshilombo apesi biso facilité moko bolingo moko boy na komi ko oser kosala nyonso en fait na kende partout parce que na yebi ki papa atie biso na assurance papa sambelaki mpona mboka atie biso mon assurance atie biso à l'abri donc motu moko te ki akosala soki ni te papa na biso ya Congo aza kobatela biso maman na biso ya Congo aza kobatela biso. Alors merci beaucoup Maman Denise nana chance oyeba yo nana chance ya kozala nao nana chance mingi vraiment nasenga nzambe merci parce que eza chance eza grâce. Merci à mon président notre chef de l'état qui est toujours liboso pendant 20 ans penza nde mboka kubunga parce que oza penda na souci ya mboka ta ba discours osali oza vraiment na souci ya mboka nzambe abatela bino place bozali Maman Denise mokonzi ya mboka nzambe abatela bino abatela mpe famille na bino nzambe abatela Congo abatela mpe biso nyonso bajournaliste bokitisa motema bosala mosala efutaka toujours. Merci beaucoup. Merci à tout le monde. Merci à bandeko nyonso batalanga baosoutenir nga oyo baobenganga baoyebenga partout donc nazokembandaka bientôt naza na besoin bakokila lokondo tosangana tobongisa mboka na biso na association nasali mpona kobongisa kaka mbandaka kosoutenir nsima ya mokonzi ya mboka na biso Félix Antoine Tshilombo. Didier Menga, de gros bisous là où tu es. Bandeko nyonso batalanga Tchatumba bisous mon conseiller toujours en bon na bosani yote bandeko nyonso napesi bino mbote René Abiri bino nyonso équipe na nyonso na Kinshasa Fifi si on est ensemble à très bientôt et demain c'est mon anniversaire Bobo son matin pas cadeau les matin je vous aime Zamba Batelebino merci.